Mwambala, mi balé mi satou parce que outa lundi passé, nazalaki na musala, nazalaki na ville, nazozo nganda koute, na banda ekola la kuna pe tozo sala. Tozo sili saka ba 22h, 21h, 19h, ça dépendait des jours. Alors, les quelques fois, batindeliga ba image ya séminaire, tant que nazozo ba image pour natala naoza l'embrouiller. Alléluia. Parce que j'ai trouvé de mots que je pouvais prêcher ce jour et Zoloba m'a déjà dans le séminaire. Alléluia. Alléluia. Kapoba nango baza mutu makasi. Dimanche passé na ebisaki bango na lobi botikala na bakare na bino. Na si na ebi ndenge ba fonctionnaka. Soko pesi ye tem akobandango na ati akomisi yango na Z. Na ebisi bango na lobi mutu na mutu atikala na bande na ye. Mais ba memamaki. Ba koti na ba banda baninga ba bimi au point que na lobi so ina landika kana landa bango dimanche na okima. Nazwaki, en tout cas, matin, pour me permettre d'être libre de parler, même si par la grâce de Dieu, tu as répété de paroles qui sont sorties dans mon commis balé misatu na bango, c'est dans la volonté de Dieu. Amen. Na ebisi bino nazana kilo makasi parce que les lois ezali Pâques. Alléluia. Na kati na kimo Kristo na ebite soki ezali na likambo oyo eleki Pâques na munene na ngonga oyo tata na tata pasteur na pasteur ata azalaki na États-Unis d'Amérique aza kosorganize po aya kolekisa Pâques na ye na église na ye peye moko ateya. Alléluia. Alléluia. Mais biso tozwa ngolu ya koloba ete toza na papa oyo atalaka ba événement ba circonstance pesate mais azali kotala oyo nini nzambe atie kati na motema na ye nga moko penza élection balobi te ya mokolo ya Pâques na loba te nga te. Et le dimanche passé tant mon papa zoyebisanga na te ya ayaki ko proposer te ayaki ko kitisa kibotata na ye abi oko teya na banzi ke na mutu na ye baki alobi mono mingi soki na ye bisi azwa ka raison tout ça. En tout cas dimanche passé asayela kibotata alobi oko teya nazalaki na excuse ya kopesa te malgré la semaine était surchargée. Merci papa. Je sais que na koyi kolobezali charge po nanga mais ça aussi ngolu oyo nzamba zali kosala kati na ngai ete nazala motei na biso na dimanche ya lelo ndenge na lobi mama ya likambo to kosolola lelo na intitulé yango na lobi Pâques notre triomphe. Alléluia. Nazoka son ezo satisfaire ngate. Nazoka son ezo satisfaire ngate. Pâques, notre triomphe. Et tant que nazali ko luka nabanda ko comprendre Pâques, namoni était pendant la séminaire balobela kibiso mingi sur la Pâques. Et tant que nazali ko méditer na Exode, il y a eu un endroit où on nous a donné une recommandation. Balobi mbala nyonso tokobanda ko célébrer ka Pâques. Tangu bana na biso bakomonaka toyeba ko expliquer bango ce qui Pâques eza eloko nini. Et dimanche ya lelo lokola tozana bana ekodi matin na ngeza deux volets. Nalingi na banda na bana ekodim. Bana ekodim, alléluia. Ekodim, alléluia. Lelo eza fête ya nini?
Alléluia. Ekodim, les deux affaires Janine. Pas que Zani. Alléluia. Mingi bazali banda. Ekodim. Pas que Zé Lokoni. Oui, Yaya. Alléluia. Tobeteli nzambe maboko makasi. Mwana alobi ezali kokufa pe lisekwa na Yesu Kristo. Wana ezali Pâques oyo biso lelo lokola ba Kristo tozali ko célébrer. Nangalo ba Pâques ezali une célébration. Il faut tozwa ka Pâques lokola une célébration, lokola une fête. Alléluia. Pâques ezali likambo na fête. Mais nzoka nde tozobeta lisolo ya fête na esika oyo moto moko akufaki nde. Mbala mususu liwa ekoki kozala likambo na esengo te. Liwa ekoki kozala likambo na pasi. Mais na circonstance ya Pâques tozali na esengo ya koyoka ete mokeli na biso akufaki. Alléluia. Pointe kufa na ye ezalaki ekuke oyo ezalaki kofongwama pointe biso bana ya nzambe toyeba kozwa lipamboli. Alléluia. Alléluia. Elingi koloba ete soki Yesu Kristo akufaki te biso mpe tokokaki kobika te. Alléluia. Alléluia. Mais soka nde kufa na Yesu Kristo eye kopesa bana na bato elonga likolo na mokili, elonga likolo na malade, elonga likolo na bapasi nyonso oyo tokoki kozala nango na se na moi. Nalingi koloba soloba eke soki Yesu akufaka te maladi na yo ekoki kozala geri te. Alléluia. Soki Yesu akufaka te bapasi na yo ekoki kozala soulage te. Alléluia. Soki Yesu Kristo akufaki te mbele yo na ngai tolingaki tozala bato ya libunga bazangi tina bato bazangi valeur po ete tika nayebisa yo po ete yo na ngai tobika ezalaki kaka na motuya se moko. Alléluia. Ezalaki basacrifice ya bato te, ezalaki badon tokokaki kopesa te, ezalaki likambo songolo pakala tokokaki kosala te. Nalingi koloba ezalaki meme pambuya ya losambo na yo na ngai pointe biso tobika l'esprit oyo esengelaki pointe moto yo na ngai tozwa lobiko ezalaki kaka ke moto moko oyo tozali kobenga Yesu Kristo apesa bomoi na ye. Bomoi na Yesu Kristo bazwaki yango te parce que azali koloba bomoi ma vie on l'a pas lâché mais je la donne. C'est un don que Dieu a donné à l'humanité pour que nous puissions être sauvés. Nengina bete soki Yesu akufaki te mbele tosukaki wapi poete na lingi kobandela koloba il y a eu un seul prix motuya se moko mbongo te eloko te oyo esengelaki poete bana na bato bazwa lobiko ezalaki se Yesu Kristo apesa bomoi na ye. C'est au prix de sang de Jésus-Christ nde biso tozali kozwa lobiko. C'est au prix au sang de Jésus-Christ nde biso tozali kozwa guérison. C'est au prix du sang de Jésus-Christ nde biso tokoki kobenga babana na nzambe tokoki koloba ete tozali balongi. Mais likolo na yango ezali kaka kufa na Yesu Kristo te. Mais likolo na kufa esengelaki ete Kristo na nsima ya kokufa na ye asekwa. Alléluia. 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 Likambo na esengo likolo na kufa na Yesu ezali kaka te ke Yesu akufaki, mais ezali ya koleka koyeba ete Kristo oyo akufaki atikalaki kaka na kati na kunda te. Bato na mokili tango bazali komona ete Kristo na nzela ya calvaire bazali kotatola ete balongi. Bato na mokili tango bazali komona Kristo likolo na ekulusu bazali komona ete balongi. Bato ya mokili tango bachaki ye na kati na kunda bazali komona ete balongi. Nzokande filme
ezalaki kosalema pour que nzela ya lobiko ya moto ezala kaka te na nzela wana. Alléluia. Bango bakanisaki bazali kosurprendre ye, mais uta ayaki na mokili ayebaki ete kokende na nga na se na moi ezali po ete napesa bomoi na nga na nzela na ekulusu, na nzela na kufa oyo ezali ya ridicule ya soni. Ndenge nayokaki une partie papa nde nalobaki ayebaki koyeba ete akokufa liwa ya soni, mpe baye bazali koboma ye mpo na ye nde, mpo na bango nde Christ azali kopesa bomoi na ye. Azalaki na pouvoir na makoki ya kokata filme wana na nzela, ya koloba ete je n'irai pas jusqu'à la croix. Azalaki na makoki ya kokata filme na nzela, ya koloba ete je n'irai pas jusqu'à la tombe. Azalaki na makoki ya koarrêter parcours nyonso, mais il s'est laissé faire comme une brebis oyo bazali komema vers l'abattoir, parce que ayebaki ete lobiko na Jean-Jacques eza na nzela ya abattoir oyo, parce que ayebaki lisekwa ya moto songolo pakala ezali na nzela ya oyo nazali koleka. Yango nalobi la Pâque ezali triomphe mpo na biso. Tala tango tobeteka lisolo ya triomphe, il ne faudrait pas que tout le monde a triomphe lokola victoire. La triomphe est plus que même la victoire. Alléluia. Alléluia. Tango baza kolobe ya likambo ya triomphe, il faut momona biloko mibale. Ya liboso ezali eke ezalaki na bitumba. Alléluia. Ezalaki na contradiction. Ezalaki na deux forces oyo bazalaki kobunda. Mais molongi moko oyo ezali kolonga na kati ya bitumba ya boye, oyo ezali kolonga na kati ya badifficulté ya boye, ye nde azali kotatola ete azali triomphe. Alléluia. Mais likolo na ya triomphe wana, triomphe ezali na caractère final. Alléluia. Elingi koloba ete moto oyo a triomphe alongi na bitumba, alongi etumba wana mpo na libela. Alléluia. Soki okangamaki na kati ya célibat, mokolo ozali kolonga célibat, ozali kolonga yango mpo na libela. Soki okangamaki kati na stérilité, mokolo ozali kotriomphe de la stérilité, ozali kotriomphe yango pour éternité, okozonga lisusu nsima te. Voilà pourquoi ma prière ezali ke mwana moko ya la famille de Dieu na occasion ya Pâques ya lelo azala triomphe, azala triomphe, azala triomphe na Pâques ya lelo. Bisika mwana moko alelaki na Pâques ya lelo, bisika mwana moko eshuaki okochange nzela te kaka na nzela ya échec wana ozali kozwa triomphe na yo na kombo na Yesu Kristo. Tikete Kristo oyo akufaki azali kokita na badifficulté na yo. Tikete Kristo oyo akufaki azali kokenda kunda na maladi na yo. Tika ete Kristo oyo akufaki rokosonte bereshike azali kobondela Nzambe pona mama Marie-Claire. Nzambe oyebi badifficulté de santé oyo mama oyo azali kotrouve na yango, mais Nzambe soki opermettre après un long moment d'absence et que na culte ya lelo, na culte ya Pâques, que cette maman se retrouve en ce lieu, c'est parce que tu veux la triompher de la maladie. Voilà pourquoi dans la santé de maman Claire, je proclame la triomphe de Dieu. Je comprends que laisse, oh Dieu de gloire, que tu visites cette maman. Laisse, oh Dieu de gloire, que tu visites cette maman et que ta grâce soit avec elle pour l'éternité. Alléluia. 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 Likolo na bomo inayo ezali kaka na volonté de Dieu. Ezali na volonté mususu te ekoki ko se prévaloir likolo na bomo inayo. Parce que Christ sur la croix, il a donné sa vie. Mais non seulement il a donné, il a déclaré que tout est accompli. Alléluia. Alléluia. Quelle est ta prière? Laisse-moi te dire que ta prière est accomplie. Laisse-moi te dire que ta prière est exaucée. Laisse-moi te dire, n'a pas qui a le lot. Et ça n'est pas comme côté. Et quand il faut retenir les sous les camerounais, on a kati na kunda. Tikete na yabisayo, n'a pas que na le lot. Et ça n'a difficulté à mon côté. Et quand il faut kangayo, on demeurer na kunda.
tikete na yebisa yo eza na pleure mon côté et qu'on demeurait na yo kati na kunda parce que Christ notre Pâques il a été ressuscité. Il a été ressuscité. Quelle bonne nouvelle. Quelle bonne nouvelle. Pendant que bato bazali kolela bazali koloba nzambe oyo totielaki motema tondimaki kolanda betala ye akufi mokili esepeli elobi ete akoti na kunda. Premier jour bakei bafete bameli masanga balobi o tolongi ye alakisaki bonzambe na ye. Deuxième jour bakei bazali kochola. Troisième jour olie bakende bamamande bakei balobi tokende koti ata malasi kotala qu'est-ce qui se passe na tombe ya kunda ya mokonzi na biso yoka lisolo ekomaki bango na kunda baza koya batala na musika. La Bible dit la pierre qui roulait le tombeau a été mis à côté et le tombeau a été vide. Le tombeau de notre Dieu, le tombeau est vide. Christ n'est plus dans le tombeau, il est ressuscité d'entre les morts. Christ n'est plus, il n'est plus dans le tombeau. Alors pourquoi cherchez-vous le vivant parmi les morts? Je voulais dire à quelqu'un, pourquoi on te cherche parmi les malades? Je voulais dire à quelqu'un, pourquoi on te cherche parmi les stériles? Je voulais dire à quelqu'un, pourquoi on doit te chercher parmi les chômeurs? Tu n'es plus là-bas. Ta place n'est plus là-bas. Ta place est dans le triomphe. Ta place est dans la gloire de Dieu. Tika ete l'ensemble de l'Israël est là. Moi, moko est la famille de Dieu. Akuta na triomphe na ye. Azo a gloire. Azo un kembo. Parce qu'un kembo oyo Christ a pesaki. Et a memaki mikuba na biso. Bisika etengelaki biso. Tous à la ridicule. Il s'est ridiculisé pour nous. Bisika bonga kinga Jean-Jacques. Navala chômeur. Il a pris ce chômage sur ses épaules. Bisika bongaki Naoumé la célibataire. Azu yango amebi. Bisika bongaki parce que bokili. Tango bamoni yo célibataire. Obali balobi o abali totala ye. Soki akobota. Tango kobota balobi o totala ye. Bakobanda ko changer ka ba séquence. Pambate ba limite bazali ko tchela yo. Christ notre Pâques. Il a déjà triomphé. Il a déjà triomphé. Christ notre Pâques. Il est vivant. Voilà pourquoi la Pâques n'est pas une occasion. Yamutama da kolela lela. La Pâques n'est pas une occasion. Yamuto atala la difficulté là. Mais la Pâques, c'est le moment où l'homme doit regarder la croix. La croix de Golgotha. Où Christ a vaincu le monde. Où Christ a vaincu la maladie. Oh mort, où est ton aiguillon? Où est la mort? Où est ta force? Les célibats, où est ta force? Les condamnations, les réclamations de famille. Christ est notre Pâques. Il t'a vaincu sur la croix. Voilà pourquoi nous devons célébrer la Pâques. Voilà pourquoi c'est une occasion de danser. C'est une occasion de chanter. Le règlement d'Israël, comme vous allez traverser la mer Rouge, la Christ est notre Dieu. Allons d'ici biso. Allons d'ici biso. Baïno kubatala kisi manabiso. Pharaon da bachar naye. Christ a englouti Mago dans la mer. Tigate motonyonso. Oya kana sima eli kambo na yo. Tigate motonyonso. Oya sima une partie à bomo na yo. Tigate motonyonso. Oya kali kola da yo bisiko zali kokende. Avec intention à détruire yo. Na baki ya mura oyo. Maye kokangaba. Maye kokangaba. Na sima na yo. Maye kokangaba. Na sima na yo. Baza kolela. Na sima na yo. Baza kosala deuil. Na moto nyonso. Oya vie pour mission. Ya kolanda yo. Bakolanda yo. Bakokanga yo te. Atako maye ya monene. Ekotelema na nzela na yo. Tala ekulusu. Beta bato na yo na mai. Nzambe akofongola. Ekuke ya sika. Peu importe le nombre de portes. Oyo bakanda pona bomo na yo. Na Pâques oyo. Christ est notre Dieu. Christ est notre Dieu. Il a triomphé. Il a triomphé non pas pour sa propre
tchena mai. Yango ngai, kose lamante na tchena mai. Je voulais te dire seulement